Mutu nyonso oyo azopesa prophétie abengami prophète te. C'est ça le plus grand problème lelo na Kinshasa. En fait, faute eza ya mingimingi bato bazoyoka biso, bato bazotala biso, bato balanda biso na baeglise toteyaka. Ayoki nga nazosakola, abi: "Ah, oyo prophète." Ndeko oyo, maladi moko mabe ezokomela ye kala mingi te. Ndenge aza wana, trompe vigilance ya bato. Ya bato ke abali, me kobala wana eza ya lokuta, ye nde mwasi. Mais lelo oyo, il faut tocomprendre eloko moko. Lelo mutu nyonso akotelema, abimi o Nzambe ayebisi nga boye, Dieu m'a dit. Patona atmosphère mwa mikolo ya Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit. Alors na ba Dieu m'a dit wana, yango ezocompliquer nde makambo. Quelqu'un ici, eza na motu qui est à l'hôtel. Azalaki na ndako ekobo. Et l'hôtel, c'est à Bandal. Mpe ndako ngo ekobo eza na Bandal. MP, MP à eza Bandal. MP na Bandal. Chambre 26. Chambre 26, Yesu. D'ailleurs, tu as une tache noire sur ta cuisse gauche. Kutu oza na eloko moko na mopende na yo. Et tu avais un polo noir de Nike. Et des jeans bleus. Olataki polo ya Prophétie ebomaka, prophétie ebomaka, parce que lelo oyo tomona bato baozwa baprophétie, mais oyebisi mutu Nzambe aobénir yo, Nzambe aokomisa monene, mais opesi ye procédure te ya kolanda mpo akoma monene wana. Voilà. Bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci. Et bonjour et bonsoir. C'est des prières. Ba boni na biso, ba etu ba merci na kotala biso en direct de Bolokoko officiel. Et merci à tous mes abonnés. Et merci na ba fans na nga, merci na ba fans ya Bolokoko officiel. Ba baza ko s'abonner na compte YouTube na nga Bolokoko officiel, na page Facebook na ngai Dorcas Bolokoko. Merci na bino na fidélité, na confiance po bopesaka nga comme il faut. Merci beaucoup à tous les Gaulois, Gauloises et gladiateurs, pourquoi pas à tous les Abakouk. Merci à vous. Like vidéo, commentez, partagez. Kende ko s'abonner, yo c'est première fois au la chaîne na biso ya kitoko oyo Bolokoko officiel. Kende à cliquer wana s'abonner et ça la biso tellement bien parce que toza apona musala. Un grand merci à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle, pourquoi pas à Gloria Toko, Motema ya Espoir Toko, Maman la Jorvi et Keret. Merci beaucoup aussi à la famille Bolokoko, merci à mon pasteur, l'apôtre Bilingando, merci à vous, merci Nabayetou, Balingaka Dorcas Bolokoko, pourquoi pas à mon caméraman Josué, derrière la caméra, merci à vous. L'actualité nous oblige comme il faut. Je vous avais dit que le nom de pasteur, un prophète, parce que moi, ma prophétie, qui moi trop, hein, surtout mingi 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 bapasteur na baprophète oyo boye na internet. Il y a d'autres baza kopesa bavrai prophétie, bavrai plutôt prophétie, eza mpe na bamisusu baza kopesa bafaux prophétie. En tout cas, lelo tokoyeba différence ya baprophétie, moment nini oyo moto akoki kopesa motu prophétie. Est-ce que c'est toujours important soki bapesi yo prophétie ekosaccomplir na minute wana, to après baannée, to après bambula, ndenge kaka tolobaka? Je reçois pour vous prophète Darka David. Donc tokei nango bongo. Caméraman, fungola caméra tomona prophète, le prophète Darka. Bonjour. Bonjour, sœur Dorcas. Bienvenue. Merci beaucoup en tout cas. Merci Santé. Beaucoup. Ça va, Nzambe azobatela. Dieu fait grâce en tout cas. Tout ça très très bien par la grâce du Seigneur dans Jésus-Christ. Ça va. Voilà, on commence par la prière parce que vous êtes quand même un pasteur, donc pourquoi il y a un. Donc on commence par la prière. À vous. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te bénissons, nous te rendons grâce pour ta fidélité. Merci, tendre Père, pour na mokona lelo oyo sepeli kolo toleka na émission oyo, Éternel mon Dieu, na chaîne oyo Bolokoko TV. Seigneur, volonté na yo nde esalama lelo. Oyo tokoloba ezala biso te, mais ezala nde yo. Seigneur, tobénir bandeko nyonso bazolanda biso, tika ete grâce, faveur ezala partage na bango. Dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, nous prions et nous disons Amen. Amen, prophète. Merci, like vidéo, commentez, hein, parce que là, c'est Dorcas Bolokoko, où il y a bino, sala ndenge esengeli, comme il faut. Prophète, toyambi yo lisusu. Merci beaucoup, en tout cas. Le Bolokoko officiel, nolinga mingi, bato badécouvrir prophète, qui est prophète, ou le prophète qui est église nini? Dans le prophète David, c'est le pasteur principal de la mission prophétique du réveil pour les nations. L'église du Seigneur Jésus-Christ, Otozo, Kamba, par la grâce de Dieu. Donc, je suis prophète des ministères. Donc, voilà si je peux un peu me présenter. Voilà, merci beaucoup, prophète. Là, bandeko bolandi biso, bozosepela parce que prophète apesi oyo eza ye, et tokota directement na baquestion na biso. Prophète, lelo toyambi yo parce que il y a trop de prophéties ezepesama en désordre, toza kocomprendre te temps nini oyo bakoki kopesa motu prophétie, temps nini oyo prophétie ekoki kos'accomplir na vie ya motu. Est ce que il y a une différence na prophétie to ndenge nini? Ben, en fait, tolingi to expliquer nanu. D'abord, la prophétie, c'est quoi? Et puis, avant nakende kuna, naza d'abord na prophète aza nani? En fait, le prophète aza moto oyo Nzambe atie maloba na monoko na ye. Hein? Moto Nzambe atie maloba na monoko na ye pour véhiculer message moko. Alors, prophète wana, il faut to comprendre que aza mutu oyo alobaka kaka soki Nzambe atindi ye aloba. Alobaka te na volonté na ye, alobaka te na posa na ye, alobaka te parce que amoni ke mokili bazotala ye fa aloba. Non. Alobaka parce que Nzambe atindi ye aloba. Soki otangi na Jérémie 23 32, otangi na Jérémie 14 14, okomona comment est-ce que Nzambe azo réprimander ba prophète. Azoloba bi ke non, bino banani pe botelemi na ordre nani po bokende kosakola. Hein, donc Nzambe alingaka bato batelemaka bango moko te, kaka te po aza na statut ya prophète, alobi na ke po nasakola parce que bakoyokanga po naza prophète. Il faut mandat ezala, Nzambe faut atinda ye akende asakola. Voilà un peu. Et alors, ceux qui ont la dimension, la prophétie, yango moko, prophétie en fait, lelo ya Kinshasa, il faut te comprendre eloko moko. Nangi, bandeko nyonso bazolanda biso ba comprendre yango très bien. Prophétie, eza d'abord eloko oyo ezoya. Hein, eza eloko ezoya. Yango omona bato ebele peut-être bao balekaka na baprophète na kati ya Bible, bato mosusu mpe oyo basakolaka makambo mpo na humanité na biso, baza bato balobama ne exemple Nostradamus alobaka maloba mpo na humanité, bokomona na temps boye makambo ekoma boye, baprophète mpe Moïse, donc tous les Jérémie, Ézéchiel, baloba makambo ebele ebele. Eza makambo balobaka ekosalama, hein, makambo eza kuna ekosalama. Mais lelo oyo il faut to comprendre eloko moko. Lelo mutu nyonso akotelema abimi o Nzambe ayebisi nga boye, Dieu m'a dit, patron na atmosphère mwa mikolo ya Dieu m'a dit. Makasi. Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit. Alors na ba Dieu m'a dit wana, yango ezo compliquer nde makambo. Yango wana. Yango ezobebisa nde makambo, yango ezoboma nde makambo, ezoboma bafoyer, bafamille, ezoboma baeglesia, donc ezopanza mpenza na ndenge osakana te. Alors il faut to comprendre que Nzambe ntango azopesa prophétie, prophétie eza eloko oyo babi ke non, okokoma peut-être oza pauvre, exemple babi okokoma riche, okomi yango pour l'instant te, okomi yango à l'instant wana te, mais babi okokoma. Hein, c'est ça la prophétie. Eloko ekoya. Eloko ekoya. Mais sikoyo faut to comprendre mpe eloko moko eza très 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 important. Mutu nyonso oyo azopesa prophétie abengami prophète te. C'est ça le plus grand problème. Lelo na Kinshasa, en fait, faute eza ya mingi mingi bato bazoyoka biso, bato bazotala biso, bato balanda biso na baeglise toteyaka, ayoki nga nazosakola, abi ah oh prophète. Or ce n'est pas que soki moto asakoli nde akomi prophète. Non, nakosakola mpo eza grâce. Hein? Eza grâce oyo Nzambe akotia na kati ya moto. Exemple, tokomona mwana moko ya moke ya 5 ans, 6 ans azoloba makambo oyo ya minene. Mso mama alobi, alobaka esalamaka. En fait, s'il vous plaît, na kati yo te. Il y a une différence entre prophète et pasteur? Bah, en fait, apôtre. En fait, par rapport, il y a 5 ministères. Par rapport à 5 ministères, où apôtre Paul azoloba na Éphésiens. Donc, tout ça, na apôtre, tout ça, na prophète, tout ça, na pasteur, tout ça, na évangéliste, tout ça, na docteur. Ils ont la 4 5 ministères. Wana. Il y a un qui dit que non, na 4 5 ministères, wana, biso nyonso nde toza wana, nous sommes appelés à enseigner la parole de Dieu. Alors, il y a une différence ya monene eza nini entre ba prophète ya temps oyo, baoyo ba prophète ya temps oyo na ba prophète ya kala. Donc ba prophète ya temps oyo na ba terre ya grâce, baza ba prophète oyo baza ba enseignant. Ba enseignant pourquoi? Parce que baza appelé, hein, ba expliquer révélation ya Bible de Genèse ti na Malachie, de Matthieu ti na Apocalypse. Ba prophète wana ya temps de la grâce, na temps ya Yesu oyo ba na message wana ko expliquer biso, parce que Bible eza révélation. Pour comprendre Bible, il faut la révélation. Okola mukate na tongo mobwe, obando côté ya Bible. Il faut la révélation. Donc prophète ya temps moderne. Aza prophète oyo te nde tozomona mikolo mutaleki apesi messa babengi ye prophète. Ye mo pe bengi prophète international. Big prophète. Non, wana eza ba aventure, ba, ba, ba. Mosakoli na kati ya mboka. Ouais, eza ba aventure. Hein? Donc prophète ya tango oyo il faut expliquer bato. Hein? Livre ya Daniel makambo nini au prophète Daniel aloba. Parce que eza révélation au prophète va révéler yango. Prophète ya tango il faut expliquer biso makambo oyo Apocalypse ezoloba. Sur temps de la fin, comment est-ce que makambo Armageddon, pardon, nde makambo ekosala, il faut azala mesure ya koexpliquer biso biloko Mais wana. Eza ya lelo te. Lelo ekomi ka prophète aza kopesaka prophétie. Omona tellement ke babengi yo prophète, même na chair, devant la chair, devant chair botelemi, public eza kotala yo, bandimino baza wana, mais au lieu peut-être oteya bango liloba Nzambe, okobanda prophétie du début jusqu'à la fin, parce que oza prophète ou to eza ndenge nini? Yango na toloba tout à l'heure que non, eza bato yango bango moko, hein, bazo comprendre te oyo bazali en fait. Hein, bazo comprendre te, parce que lelo so Nzambe abengi yo na ministère prophétique, la première des choses, soit d'abord un enseignant. Bato bayaka na église te ka mpo bayaka la prophétie ebomaka, prophétie ebomaka, parce que lelo oyo tomona bato baozwa baprophétie, mais oyebisi mutu Nzambe aobénir yo, Nzambe aokomisa monene, mais opesi ye procédure te ya kolanda mpo akoma monene wana. C'est ça maintenant le mal. Oyebisi mutu que non, peut-être non, Dieu va t'utiliser puissamment, mais faut oyebisa mutu boso mutu anga aza ne païen kasi, parce que prophétie tobosana te que non, tokopesa mpa mutu nyonso, même ndoki akozwa prophétie, mais faut expliquer ndoki oyo siko mpo prophétie ekokisama, il faut tikaki ndoki, il faut bongwana, il faut tambusa vie na yo bien. Yango omoni sikoyo ke mabe ekomi bongo. Prophète oya na église, ole abanda koteya nanu bato, abandi kopesa baprophétie. Baprophétie wana toomona mpe tokonsa mingimingi na église na biso oyo. Quelqu'un ici Eza na motu qui est à l'hôtel. Azalaki na ndako ekobo. Et l'hôtel, c'est à Bandal. Mpe ndako ngo ekobo eza na Bandal. MP, MP à Eza Bandal. MP na Bandal. Chambre 26. Chambre 26, Yesu. D'ailleurs, tu as une tache noire sur ta cuisse gauche. Kutu oza na eloko moko na mopende na yo. Et tu avais un polo noir de Nike. Et des jeans bleus. Olataki polo ya Voilà, merci beaucoup, mon réalisateur. Prophète Toti Kolanda, le pasteur et le prophète Joël Francis, oyo ya lobaki, eza parole de connaissance ou eza prophétie exacte ke moto azalaki na chambre d'hôtel boye boye? Bon, en fait, le problème, c'est quoi? Oyo ya lobaki wana, si seulement c'est vrai, eza parole de connaissance. Hein? Si seulement eza ya solo, hein, eza eloko ezalaki souffle te, parce que lelo bamanque ono ekomi trop nde bakino balobaka eloko mo bayebisi yo likambo moko be to ozosala likambo mpo peut-être bato bamona koza grand to olobaka de la part du Seigneur. Hein? Soki eza ya solo, hein, na juge prophète te, mais na biso soki eza ya solo, parce que aventure eza trop, tomona yango trop na Kinshasa et partout na Afrique oyo. Soki eza ya solo, eza parole de connaissance, parce que eza eloko oyo prophète azomona esalamaki, hein, arévélé yango. Eza prophétie te, eza parole de connaissance, arévélé eloko esalamaki, abimisi yango. Donc voilà, en fait, un peu so tokoloba bongo. Voilà, parole de connaissance oyo toyokaki epai ya prophète Joël Francis ndenge alobaki. Donc eza parole de connaissance. Et prophète, mais lelo tozomona, okoki kozwelanga peut-être message, parce que tobando totangaka Bible, tomonaki même Samuel ya prophète Eli azwaki vision peut-être ya Samuel ndenge mpo akoma mpe serviteur. Tomonaki ndenge esepasaki, mais lelo tomonaka motu soki azweli motu peut-être vision to prophétie, au lieu peut-être ya koluka ye basolola, ayebisa ye, mais oya nango oluki te, le contraire, akoya nango na média, peut-être asali conférence de presse, abandi koinforme bato ke mutu wana okufa lobi, Nzambe alobi nanga. Est ce que prophétie yango bamemaka yango bongo to parole de connaissance bamemaka yango bongo? C'est pourquoi awa na oyebi biso sœur Dorcas mpe mandoko baolanda biso, eza d'abord problème ya éthique. Omoni tozopesa mpe bato mosusu bahonneur mosusu, parce que toyebi mpe makomi te. En fait, so toyebi makomi mpenza, tocomprend que moto mamo azosala, ce n'est pas dans la parole de Dieu, parce que prophétie ndenge eza wana, toza na message ya motu, toza na eloko moko de la part du Seigneur oyo foyebisa motu. Moi, je ne pense pas que koleka na TV, koloba yango en public nde ekosalaka motu wana yoka. Au contraire, ku soki oleki na TV, oyesa likambo eza sensible, ekosala esoni ye mosu atiki mpe kosambela. Eloko fo tobosana te nde yango. Bato ebele lelo bazo abandonner foi. Pourquoi? Parce que bapesaki ye message moko boye oyo ntango ayoki esali ye tellement soni et abandonné mpe foi, parce que ye mosusu ekozala mpe ya solo, mais borévéler oyo eza profondeur ya kati, peut-être ya bosoto na ye to ya secret moko abomba, eza makambo eza bien te, ce n'est pas important. Moi, je pense que soki Nzambe alobi bon. Nayebi biso likambo ndeni Nzambe akoyebisa yo ke ndeko tel aza boye, aza boye, aza boye. Nzambe faut apesa mpe adresse ya ndeko yango te, parce que Nzambe arevo po yo ndeko boyebani te. Nzambe alobeli mpo na ye, yebisa mpe Nzambe, mpo Dieu est capable de le faire. Nzambe asala yango, Dieu est capable. Abi ça va ke na adresse tel, numéro tel, omona ndeko tel, yebisa ye. Dieu est capable, donc ne limitons pas Dieu en fait. Mais nde Nzambe akopesaka une partie, après oleki na TV: «Oh non, nazoluka ndeko tel, namonaki ye te, yango na ye naloba na TV.» Non, ça c'est de l'immaturité pure et simple, c'est vraiment de l'immaturité. Donc voilà, eza wana éthique eza te. Voilà. En tout cas, prophète, wana éthique eza te. Mais tokoki komona prophète moko aleki na télévision pour peut-être toyebi te, après un moment tomoni ezosingi pardon. Nazo comprendre eloko venema yango te. Prophète na télévision mpona koloba ndeko na biso ya mobali oyo photo kocircule ke azali pédé, atika misala asalaka. Est ce que Nzambe akoki kotinda motu alivre peut-être makambo motu asalaka cachette devant public na ye, devant peut-être bafani oyo balingaka ye? Effectivement, Nzambe akoki kodévoile mutu soki mutu wana mabe eleki. Alors na mabe wana soki eleki, eza ke Nzambe ye moko na, parce que Nzambe aprévenaka biso toujours na nkuku avant ye biso en public. Anda koyebi biso à tout moment ke nomoni likambo tel, il faut tika yango, il faut tika yango, il faut tika yango. Hein? Mais wana sikoyo eleka par mutu te to yo kende kuna keyebisa bato ke mutu wana aza boye, aza boye. Non, Nzambe ye moko akocréer circonstance, peut-être bakangi yo na hotel, peut-être bakangi yo na acte moko ozopose, bato babi: «Ah voilà, hein, oyo mpenza asalaka yango oyo.» Mo Nzambe exposaka bato bongo, mais Nzambe exposaka bato te atindi mutu kende na TV ke koyebisa bato ke ndeko tel asali boye. Non, ça ce n'est pas Dieu, hein? Ça ce n'est pas ça, ce n'est pas Dieu. Le moto non, wana eza yo na bi ke non, eza éthique eza te. Hein, monde ono ndo sa musano na ki journalisme boye. Hein, eza na éthique moko ezosala, eza na ligne de conduite, hein, oyo eza en même temps koengage moral. Oyebi ke nde naza boye, na okende na direction boye, na osala boye, na oloba boye, hein? Alors biso mpe bapasteur, il faut tozala na éthique, bamédecin, bato nyonso na domaine na bango. Alors so omoni mutu moko aye koba biloko neti ndeko alobaki, en tout cas ça c'est de l'immaturité pure. En tout cas alimbisanga, c'est de l'immaturité. Yango tozoyebisa bato na bi aire moko, il faut totangaka, parce que soki otangi mpo oleki mpe na ban ya école, babiloko ya boye mpo koloba ngo te. Parce que déjà ndeko wana oyo yo ozopesa message wana, hein, il fallait d'abord un, il fallait oluka ye. Yo oluki ye te, hein, oluki ye te, olobi naleki na te parce que naluki yo, namoni ye te. Non, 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 nous sommes à Kinshasa. Si seulement Nzambe azoloba, aoloba atindi mpe epai ya mutu, automatiquement soki oluka ye, okozwa ye. To soit soki oluki ye te, Nzambe akopesa mpe adresse na ye, oluki, parce que Dieu existe. Oke mpe oluki, opesi ye message. Mais koleka na TV boye koloba makambo ndeko alobaki, en fait moi je suis déçu. Oyebi mabe eza nini? Parce que biso nyonso baotia biso na même sac, tozofingama matin, midi, soir à cause ya biloko bandeko bazosala na internet ou na média. Donc ndeko wana kobu, il fallait pas prophète abosanaki aza na famille. Ndeko wana aza marié, aza na belle famille na ye. Sikoyo ndenge okotelema koloba biloko ya bongo, parce que belle famille ne bazotala, bato bazomona, ose permettre oloba no sans gêne. Non, ça omoni oyo eza baplace mosusu bakokange ndoki. Ça je dis la vérité, na baeglise mosusu na Congo awa, neti baeglise ya bandeko nyonso baluba mosusu bazalaka strict, bakobengani na église, parce que ezalaka te. Wana opandi famille, opanzi libota, opanzi couple, parce que omoni eloko ebomaka eza eloko esalamaka kaka sikoyo te, eza eloko oyo esi ebanda depuis kala. Ndenge okotisa yango na motema ya ndeko, na motema mwasi ya ndeko wana, ya famille ya ndeko wana, ya entourage na ye, bayoki na matoi, alors bazokanisa nini? Nga nakoyebi biso okende oza lokuta, mais na kati na bango likambo ekotaki, efandi. Omona, avec le temps ça peut dégénérer, ça peut créer des problèmes et ozala bien te en fait. Vraiment, ça fait pas du bien. Lelo toza komona mpe baprophète tout bakomi en général na ya mabe na ya malamu. Yango omoni prophète, nazomi susu na eloko oyo nganga moko boye nalandaki, alobi omoni teke biso na bapasteur tokomi ndenge moko. Batuni ye na ndenge na bi o biso tozoyi tozopesa message ya lokuta, bango bazopesa message ya lokuta. Donc c'est à partir ya babiloko oyo nde esaleke bato bakomi komona tous les pasteurs en général to tous les prophètes en général aza moto ya lokuta. Kasi bamna azoloba yango oyo oyebi Dorcas, problème eza nini? Lelo mutu nyonso aza na posa azala remarqué. Ah, mutu nyonso aza na posa bayeba ye. Bayeba. Oyebi komata ezali grâce ya Nzambe. Amen. Soki olingi omata na makasi, moi je te dis kosala boye mpo otikala mpo omata te. Ah, toyebi yango très bien, to na Kinshasa tomona yango komata. Alors soki banganga bazoleka na batv na bamédia kolobaka ke non, biso na bango tokokani, nakopesa bango raison parce que tokomi kosala neti bango nde emona bango. Hein? Est ce que kaka soki Nzambe ayebisi nga fo naleka kaka na TV naloba kaka, est ce que nakoki directement vers moto wana te? Eza eloko totoloba tout à l'heure, ah. Hein? Mais tellement na posa bamona nga mpe nalobaka yango, mona nsima nango eza na baintérêt na kati nango. Ayebi ke soki alobi aleki na média, bato baomona alobaki, aza na idée mo que non, bato bakobenge na téléphone, bato bakoya na église na ye. Eza dans eza marketing. Et puis chose Ya grave, marketing. Baprophétie yango ya lelo eza kobima ya bamusicien te ya mokili, kaka bato ya théâtre. Oh, Aïda bakotiele poison e on dirait Nzambe aza trop focalisé côté ya théâtre mpo beni bosololaka na Nzambe. Prophète, boyebisa biso. Non, tolobaka Nzambe akomotala théâtre. Ah. Seke Nzambe azotala théâtre, Nzambe akomi kotala théâtre. Donc, Vraiment. banzonzi Nzambe atala yango. Ah. Mais nayebi solo mot très très important oyo faut comprendre eza nini? Faut toyeba eloko moko, biso mona kati ya église. D'abord nga loba eloko moko important, lobaka non, soki faut toteya d'abord bato, faut tokondo toteya na kati ya église, mpo na kati ya église oyo biso tookamba oyo, Ah. bandoki nde baza ebele. Donc sur 100%, je vous dis la vérité ici, awa na keto prophète, ce que je dis, ça n'engage que moi et puis c'est ça. Alors na kati ya église sikoyo, au moins côté bato asongisongi baza, Makasi. côté bato bazopanza bafe, côté bandumba baza, Makasi. côté baescroc baza, côté moto ake asali mabe, azwi mbongo moyibi, aye apesi dîme. Le pasteur tolère toutes ces choses. Mponi totala mponi Nzambe aoloba te mpona makambo ya église d'abord? Tosoigne na place biso tozali. Nzambe azokomota théâtre, Nzambe akomi ne comédien, Nzambe akotala ne Eza bamama trop théâtre. focalisé na théâtre. Hein? Et puis bato tomona banganga, bato ya kisi baza ebele na mboka oyo. Bandeko so ya basi, je pense ke botala makambo ezoleka na Kinshasa awa, baokende kosukolaka bango, baokende kobima na banyama. Mais faut toteya bango Yesu ti, toyebisa bango ke eza mabe. Mais toyela bato moko boye te, bosala mosala na bango yango nde balelaka. Obi moto ya théâtre aza artiste en fait, ana ndenge moko il faut ase présenter sur scène. Hein? Aza na ndenge moko faut se présenter sur scène. Toyebisa ye te ke non, kosala boye, kosala boye te. Et puis ebele baza wana, baza bachrétien, bandeko ebele baza basambelaka. Hein? Totikala bandeko wana kimia. Wana eza tellement mosala na bango emati tellement mingi, Mama Lydia ye ezokende kaka bango. liboso. Voilà, comprendre. Ezokende liboso. Alors balingi badiembela wana. Or nga, c'est en tout cas, c'est malheureux ndeni yo, un homme de Dieu, un ministre de Dieu, okodiembela na nsima baartiste mpo oluka succès, mpo oluka soki buzz, bayeba yo. En tout cas wana il faut tala mutu no malamu parce que ce n'est pas sérieux en fait. Eza sérieux te. Toteya d'abord na église, na baéglise na biso toteya. Bandumba baza, baescroc baza, bato baza empoisonné, bato na baéglise baza. Totika bacomédien barégler makambo ya bacomédien, baza baresponsable, baza mikolo. Hein? Toteya bato na église, tobongo biso bapasteur tozala mitema malamu ya kosungaka bacollaborateur na biso bana bapasi. Biso moko mituka, bavie ya bien, bacollaborateur na biso bazoniokwama. Tobongisi, tobongisi et puis tobima pa ya comédien, tobima pa ya musicien. Hein? Donc soki te, en tout cas totika na biso parce que le mal est partagé. Partout mabe ezali. Donc voilà. Merci beaucoup, prophète David. Notre dernière question, ezali, oui, la actualité buzz sur Internet. Les frères Matou Samuel, oyo akufeli liboso na ye déjà 4, mais oyo tout la 5e femme. Beaucoup de gens baza étonnés, baza kosilika, toyebi te eza recommandation ya Nzambe que il faut kaka bala mwasi to basi yango bakufaka na voie normale to ezalaka mbeka nde bato mosusu baza koloba. Qu'est-ce qui se passe wana? D'abord merci pour la question wana, mais nakose réserver mpenza mingimingi mpona kofungola yango malamu malamu parce que kotala ndeko na biso papa Matu, oyo aza moyembi na biso ya mboka ya kala, aza moto asali mpe makambo ebele na kati ya mboka oyo Congo. Et puis komona ye koperdre basi bongo eza douleur mpona biso corps du Christ. Mais omoni so makambo mosusu ezosalama minde balobaka ya anguille sur roche. Hein, parce que tokoki ah, eza un peu moins compliqué. Eloko ya liboso moko ekosalama, mibale on peut comprendre, mais misato il faut bato baloba. Tokopekisa bato baloba te parce que eza eloko mwa mabe ezosalama. Hein? Ya koperdre basi 4 bongo et puis 4, hein? Akomi na 5e sikoyo. Akomi na 5e sikoyo tobala déjà eza mwa bien te. Mais moi je pense que lokola biso bachrétien tozomona yango, au lieu de spéculer sur yango, tobondela beaucoup plus mpona papa Matu, hein? Po ku wana ezonga lisusu te. Nakoti te na détail nde bato bazoloba eza ye moko abomaka basi. Non, nakoti na détail kuna te, parce que Nzambe moto ayebi mitema na biso, on ne peut pas juger les gens. Bachantre Nzambe ebele bakomi bato ya basoloka, tozoyoka. Ouais, effectivement, wana na oboya yango te, ça c'est vrai, baza ebele. Plupart baéglise, surtout baéglise, 100 baéglise, tokotata 98 eza kaka soloka soloka. Bah oui, wana tokende gauche droite, eza bongo. Eza mamu tovivre na Kinshasa. Biso mo toza a baproposa biso combien de fois toota na soloka. Oh, tika boye. Oui, je te dis la vérité, plusieurs fois. Wana bato minene kaka to bato mike? Bato ya minene, parce que Oyo bango oyebi mpe bato bakende oyo ebele. Nayebi oyo bato bakende ebele, parce que bango nango eza nini? So amoni jeune moko to motu moko azomata na grâce ya Nzambe, balingaka babenda ye, babenda na objectif nini? Bana posa te bonzambe na Nzambe erégner na Congo to na mboka. Alors balukaka no baoyo baza na bosolo, basala nini? Babenda bango, badétruire bango. Eza eloko moko ex président na biso Mobutu ande kosala. Hein? Ando osala eloko, soki amoni groupe moko ya prière eye makasi, aoluka corrompre bango, po ayebi ke elingaki peut-être ne edétruire bamisala mosusu na mboka, ebimisa babiloko mosusu, donc emettre yango à nu. Hein? Donc aoluka acorrompre, adétruire yango. Yango ozomona lelo na église ekomi bongo, bapasteur ebele oyo esi bamati me na soloka, bazonga babenda bajeune pasteur, badétruire bango. C'est pourquoi conseil mpe tokopesa bajeune pasteur: bokenda bikendakenda te. Nzambe soki abengi yo, ayebi yo, ye moto akotombola yo. Akoluka bamentor te te. Mentor na nga, soki maître na nga, ça ce sont des futilités. Bondela Nzambe, c'est Dieu qui élève, un point c'est tout. Donc voilà. Merci beaucoup, prophète. Nous sommes arrivés à la fin. Merci. Mot de la fin. Je ne sais pas si on sera la déclaration pour na bana Nzambe, ba déclaration prophétique, parce que bandeko bazolanda biso balingaka ba déclaration. Ya na motu mosusu aza malade, aza na baproblème, aza na basouci moko boye, mais peut-être déclaration na yo eke fortifie kozongisa ye. Natikeli yo caméra, ezwa yo pendant même 5 minutes ou à 3 minutes, déclaration pour le peuple congolais puis na badiaspora.